Mama, naba corona oyo. Eh, kono bimsa sumbe to ya 1500, oya 1000 euro, oya 2000. Kinia? Kinia? Nalongi eh nalongi nanga. Ok, bande konanga. En tout cas, botala musala na usala. So bomondenge zalaki technique. Ngomoni musala na usala do ngomoni ka suki ka ke botali. Pour moi, il y a des gens qui ont donc, il y a des gens qui ont toujours aidé. Donc, si on a des idées, to boule yango. Donc, il y a des gens qui ont aidé. Donc, il y a des gens qui ont aidé. Ya kocha ezalaki ndenge mususu et puis yepe a pesinga ide mususu. Donc yango bomoni mabaya ndenge vandi ba mabaya nyos o bomona ezali kulo eza mabaya nga na tie na sans simba ngo simbi yango. Donc pour comprendre vraiment il faut air mususu vraiment et mususu toki okutani na olingozwa ide a boyende oko comprendre. Mais bomoni a parti ya awa tokangi mbetu ya kala yango esuki na libaya oyo
mbeto akale suki na libaya oyo mabaya obomo na pembe yango na bakisi na tie carton na se eza na mabaya mususu me na tie ki carton po carton pe e edakape na ko na ndingi na ko benga ngo na équilibre hein? E denga pe lisusu me mabaya oyo ya pembe to bakisa ke likolo na mobai nanga mbetu esukeli wana donc na linga ki mutu ambetu ezala mulai et puis libaya oyo pe bozo muna na bakisi yango pe et puis oyo azali baya oya yemoko libaya oyo azali baya yemoko azala ki likolo ya mbetu na longula ki na zong seka likolo lisusu na matie likolo donc yango plan ezave mabou donc mabaya oyo subomuni ya mike na tie na moko ya mulai asimbi me esimbelo ya makasi eza awa esimbelo ya makasi eza awa parce que awa libaya mbeto akala yango oyo et puis oyo libaya mbeto asika oyo yango esimbi yango na libaya oyo na tie na kati so bomoni oyo libaya mbeto akala oyo libaya mbeto asika na tie na libaya moko na kati et puis na tie suna libaya oyo et puis na mabende oyo yango te simbi yango ekangisi yango awa pe ndenge moko kuna pe na suka soko tali eza pendenge moko to sali ndenge moko et puis na katikati lisusu to kangisi donc ezwa moi histoire moi e mulai et puis liba wa mulai na kangisi yango susu awa na katikati susu donc asimba mi na niveau moko ah bravo penza bravo mama ana bravo mam a to rumu bravo donc ndeko soki mbetu na oza na bezo mbetu na oza na una probleme ite olingo bakisa ngo makole comme mulai olingo bakisa ngo eponge olingo bakisango ekoma mutu ekoma mulai mama na ba corona oyo eh kono bimisa sumbe to ya 1500 oya 1000 euro oya 2000 kinia kinia na lobaki lobavi makoi na mabela panzani tra aza très bien aza bien na lingaka koma mulai parce que nasuka na ko expliquer bino pona nini na lingai na komise mulai ba bizu na lingi bino ba mama bolembate toujours courage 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 ba bilo ko nanga na sala ka yangoyo yango ba bilo ko nanga na sa machine anko katela yangoyo oyo machine na ngai machine ya papa koma ya mama donc ya ba bilo ko isa mu ebele na sala laka ba sete na ngai yangoyo ya ngoyo babiloko nanga oyo boyebi yango deja na salelaka oyo eza biloko ya papa eza mo ebele donc ekoma nango ya mama mama koma kogere yango donc me ebunga ndete yango musala penza yangoyo musala yangoyo bon ndenge kobima bocha ba commentaire ko bo like ko na lingi bino ciao ciao. I'm very happy, I'm very happy, very happy, I'm very happy. Eh bondi mate sengonaza nango donc bomoni awe eza kote liboso to chaka mutu kote wana eza kote ya sima awe eza la contre mer. Awe eza kote na kolatisa elamba nanga ne eponji nangai. Mabaya oyo bomona neti mabaya oyo. Donc eza mabaya oyo elata ki elamba. Je pense que na filma ki yango na kangi wa photo yango elata ki elamba ezala ki awa na se. Donc mutu ambete sukela ki awa. Donc na bakisi oyo nyonso. Na kokomela bino na koyebisa bino sima kombe de mètres na bakisi. Je pense que ba 80 mètres ba 80 centimètres na pardon. Ya. Yeah. Ba combien faut na calculer yango. OK? Donc à partir ya awa donc mabaya oyo ezalaki kaka na mbetu pe na kangisi yango na mabaya oyo bomoi na ngambo wana mosusu to cheba to kangi yango ba visi oyo eza se na ye ba oyo pe boyebi yango kala na bongisa yango deja ebebaka yango ekotaka na mbetu ebebaka penza donc na sera yango na bakisa yango pe mabaya na ngai ekoma nango bien donc mbetu nga na yo nga na yo yangoyo.
Thank you.
não procuram esconder os seus pecados. Ai deles, pois estão trazendo sobre si mesmos o castigo da sua própria maldade. Felizes são as pessoas honestas, pois tudo dará certo para elas e elas ficarão satisfeitas com aquilo que ganharem com o seu trabalho. Ai dos maus, pois tudo correrá mal para eles. O mal que fizeram aos outros será feito contra eles. As pedras e plantou as melhores. Mesmo assim, a ira de Deus não passou. A sua mão continua levantada para a terra. O Senhor levanta a bandeira para chamar o mundo que fica lá no fim do mundo. Antes do rio Nilo, e assobiará também para que os assírios, como um enxame de abelhas, venham da sua terra. Eles virão e, como enxames, pousarão nos vales mais profundos, nas fendas das rochas.
on a tina si ma bol bol to ke li soso ouais ce là qui te rose quoi mango Pastor, that's the best.